Balandi ya chaîne na biso Ocean du Congo, bokota bokota ebele, mikolo eleki mwa mingi tomonanaka lisusu te. Makambo nyonso eza kolanda ndenge Nzambe azomema biso. Towuti na ba retraite, tosisaki lobi nde lelo tozwi nzela ya kokutana na bino na emission na biso Cri du cœur. Cri du cœur ya mokolo na lelo Eza lisolo ya mawa makasi ya pasi koleka ya pasi koleka. Yango nionso tozo pesa lokumu epai ya Nzambe, matondo epai ya Nzambe pe na partenaire prive oyo asalaki emission ezalaka Mawete ya ba Rita, Rita Diki, Diki ya ba Mawete, Rita mama, famille mobimba Diki mbote. Place bozali Sylvie Etumba mbote mingi sans oublier oyo nabetaka tolo mikolo nyonso celui qui fait des choses incroyables pour ma vie mon frère du sang mwana mama pe papa na ngai Fosca Dikiese famille mobimba Dikiese place boza Nzambe alola apambola bino sans oublier les yeux de ma vie Florent Florent na kati na London Nitu Ngolo. Lelo tozolobela lisolo moko ya pasi makasi, lisolo moko ebouge ebouge Kinshasa makasi. Mwana mobali moko na nkombo ya Didier abali mwasi na ye na nkombo ya Deesse. Bafandi bafandi bauti na pasi makasi koleka. Mwana mobali wana abandi kosambela Tango azosambela azomona ba ndoto ya bien te pona deesse. Ayebisi mwasi na ye tala naloti boye naloti boye. Eleki 2 ans, 3 ans, 4 ans Ba ndoto wana ezo continuer kaka. Ba ndoto ezo continuer kaka. Baluki basala delivrance. Lokola ye azali mosali na Nzambe, eza pasi bandeko lisolo oyo. Tokobeta yango na deux ou trois emissions soki directeur akondima. Pasi eleki tellement makasi aye kolota ke mwasi na ye DS azofina ye na kingo. Alamuka boye amoni manzaka na kingo na ye. Ah. Didier abeteli lisolo eye kosala lisusu après 2 3 ans aloti lisusu ke ds balali ds atube mbeli alamuka boye linzaka likolo ya mosapi ya monene ya ds etubi ye awa na front azo comprendre abengi bandeko basali delivrance Na kati na DS, milimo mibale ezoloba, moko ya mwasi, moko ya mobali. Elobi jamais yo okoki kozala obala. Tosala yo po obala te. Banda obala toya po tobebisa vie na yo pe vie ya mwana. Ba prie babengani esprit babi ata oke tozaka pembeni wana ezalaki mama leki na ye ya des tata leki mpe na kote na abimi ya moto azwa sapato ya libala or ntango basalaka mariage mama leki oyo amemelaka bango nzete ya liboka na pondu eh, motute na nzete nango liboka nde batutaka pondu Bien bafandi ba connaîtra ba problème problème eke vraiment ekeye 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 komwa makasi. Na ba prière na bango kaka makambo ezosimba te. Didier a se décider alobi non, bapasi oyo nakotika boye te, il faut nalinga. Parce que soulagement eza te, azoza satisfait te na kati na makambo nyonso na libala. Bien aimé, toza vraiment na besoin ya apport na bino. Mwana mobali problème sur problème. Libala ekomi mwasi azobwakela mobali problème, mobali azobwakela mwasi problème. 20 ans yango basali lisolo oyo na mwasi na mobali baye okutana na ngai, baye obetela ngai lisolo oyo. Nayebi te ndeni bayokaki na ndeko moko apesaki bango, atindelaki bango nde botindaka merci na bino, botindelaka ba ami na bino ba image oyo to ba mateya oyo natindaka. Briti ya lisolo yango wana nabeteli bino yango nanu pendant quelques minutes. Mosala nyonso mwasi akosala soki esimbi lelo bifo ekweya, mosala nyonso mobali akosala soki asimbi lelo bifo ekweya. Bakomi na niveau bakabwana. Est-ce que bakokabwana to bakokabwana te? Merveille, olobi nini de te? Est-ce que bakokabwana to bakokabwana te? Mobali akomi koyemba ka nzembo oyo. Mwasi mosusu yokobala nzoko misombeli liwa na bomoye, akobebisela yo banzela nyonso Nzambe abenga yo. Mwasi mpe kuna komoyemba bene bayaki kokutana na ngai, basoli na ngai. Mobali alobi non, mwasi nanga aza tendre te, aza douce te, il faut nalinga. Mwasi mpe abi non, oyo ba qualité ya mibali oyo nga alingaka te, il faut kanga mpe nalinga, tokabwana. Je m'excuse, babalana officieusement nde tolobaka, azala na pré-dot, bakenda dot, bake civil, bake ti bénédiction nuptiale. Mais famille ya mwasi enracinée na sorcellerie jusqu'au chevet. Makambo ezosimba te. Jolie Kiyedi. Janine Kazadi na kati na Londres. Okoloba nini? Ma ma my sister Cécile na Londres. Ta niveau makambo ekomi. Tokoloba nini na likambo oyo? Mobali nde akendaka mosala, akutani na fille moko. Abandi osola na ye. Bino mpe boyebi ke bana oyo ya lelo oyo soki amoni moto amipesi epai na ye, ye mpe amipesi. E mobali donc akoma kozonga ndako 2 heures 3 heures. Na flashe bino no likambo mpo bopesa nga no solution. Bongo toya tofungola yango tokota na kati toexplike bino nde ezali. Mami Meza ma mère Chantal Fitina Madawa Blandine Ndwalu. Kato Dikiese, Nene, Anna, bolobi nini na likambo oyo? 20 ans. Bazobota te. Balobi non, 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 j'en ai marre, j'en ai marre de ça. Est-ce que bakabwana to bakabwana te? Nazosela yo. Gérard Nzetima, papa Emma mobali ya mama Lutonadio. Papa Teddy na TNT. Bolobi nini? Couple oyo ekomi na balabala 20 ans bazobota te, difficulté ekoti fo bakabwana. Mes amis de Sonabata, bozoloba ni couple oyo fo bakabwana. Bayaki kokutana na ngai lobi nde nabengi mbangu de te nabengi mbangu l'ingénieur de son kabuya boya mbangu to bano likambo bato bamekana kopia biso solution ezosimba te. Mobali akoma oyoka elengi kovanda libanda na ndako te, mwasi de meme, me makambo ezosimba te. Voilà lelo nalingaki napesa bino gout ya likambo mpo tozo continuer yango, tozozela bobenga biso boyebisa biso esuka ndenge nini. Pierrette Lokila Lokondo efa pekato na kati na Hollande libala 20 ans pasi na motema. Mobali abengi mwasi basola Mwasi alobi nde naza je me prépare je dois voyager nga nao libala esili. Mobali pe alobi ok lokola tobalanaki normalement toa na ba procédure mpo nga mpe naza mposa libala esila. Mais mobali abi nakeyebisa pasteur na ngai na na rendez-vous na bango lobi après prière. Naloba nini? Merveille Nzambe apambola biso na kombo na Yesu Masiya. Bayo.